Bandeko balandi ya émission retard makiambi lelo ezali un peu spécial poto yambi mama munene jeune fille osoka lobi age naye ebele tokoka mwa alors azaki na mangomba mususu mais lelo ya lobi te ya komine kimbangis par rapport ya makambo ye amoni na vie naye akotato la po ebele to yebaka histoire du kimbangisme te. Et belé pe bazwa kango na bando to na ba vision. Mais retard makiambi sikoyo a bengelio moto oyo akotémoigner ndenge yemoko papa Simon Kimbangu ya 21 a ki ko expliquer histoire. Et ça les spécial. Ya solo pe regret moko po na page noire de s'incliner na mémoire ya ndeko na biso a sala ki générique o eso bande la émission. Le cinéaste Maevas a outaki koti kabiso, ça fait presque 2 mois pour la information et pas nabino. Donc ndeko Maevas o alinga ki ko réaliser film à papa Simon Kimbangu, un long métrage azali susute ati kabiso, ça fait 2 mois toza na mois d'octobre. Alors tozongi siko na likambo na biso oyo et même si biso ebele wanakamba, c'est les 70 ans d'anniversaire il y a disparition physique il y a papa Simon Kimbangu pe il y a naissance il y a papa Simon Kimbangu qui a gagné. Le roi est mort, vive le roi. Lelo toye awa retard makiambi na judo il y a modernisation awa nakamba poto landa la mama Chancelvine Bumba. Et mama Chancelvine s'il te plaît yaka mama. Voilà, maman Chancelvie, yo, mbote mama. Alors, lelo toko yambo na émission, okoye ba, koye bisabiso makambo, yo moni na bomo inayo, lelo oza nankamba. Et puis, nani asalete, yo okoma awa nankamba. Bon, merci, na parole au Pessingaï, na yoko loba makambo na moni. Loba mwa makasi pour micro eza pananga. Na yoko loba makambo na moni, na vina ngai, à travers l'église Kimbangiste. Bana botamana na yana nkamba te me mutameminga na nkamba a pona yako tatu na yako pesa témoignage na makambo na moni eza papa Zulu ye azo ya azo kota botala ye na mwasi na ye mutameminga awa. Ouais mais moi si siko ya zate azeka yoko papa Zulu bonjour. Bonjour papa. Voilà, est-ce que maman makambo akoyeb sabiso eza solo? Oui, ma gambo yep sa bine za solo yango mte salaki ke na sala un effort na modèle apesi la ki détail na banza yo moko ko yokaye donc eza makambo moko et leki koleka heureusement to ye ye moko ayebisi yango papa Simon papa ayebisi ke eza chance na yo ye pa ayebisi papa ke papa comment nanga pe chance voilà. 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 Merci beaucoup. Bande Kobalandia, émission retard makiambi. Nakanisi toko umelate. Mama Chancelvie Kendo Fanda. Merci Papa Zulu. Continuez toujours à soutenir l'émission no retard makiambi. Toza na sadir na nyongo mogo monene pa na yo. Ndengo sala ke fore ke bana matadi balanda kabiso. Merci beaucoup Papa Zulu. Merci beaucoup. Alors donc Kobalandia, émission retard makiambi. Tolobi, Tokolanda, Mama Chancelvie, et puis à la fin, Tokoye Bandenge Tokosala. Allez, à suivre. Mbote papa, comme on a Mama Chancelvie, ma sevo, na fani na matadi, na yen en kamba, awa, pour na ko témoigne, ma kambo, yo papa Simon Kimbangu, a saelinga, à travers papa Simon Kimbangu, kiangana. Ngai na sambela kana ministère, ya maman langue, combat spirituel, naza JCC. À part yango na sambela ka lisusu na sambela ka lisusu na sikatenda. Oui, ministère eza église te ministère eza place esang sarabate belé pour na prier. Na yoko témoigne grandeur oyo papa Simon Kimbangu kianga na oya saelinga à travers papa Simon Kimbangu oyo ngai na moni na koki ko bomba yango te yango na yoko témoigne bandeko ba kotala nga mokili mobimba
bayoka li solo oyo nga na zo beta. Est-ce que vous posez un problème te? Te vous posez un problème te papa. Komba na yo na assemblée te na sukatene. Et vous posez un problème te. Est-ce que au départ oyebaka église Kimbangi soko yoka yango sambo? Na départ na yo kaka église a Kimbangi c'était maintenant na kota kuna te. C'est la toute première fois na kota awa. Mais il y a une histoire de Simon Kimbangi. Il y a une histoire de Simon Kimbangi. Bon, on a comme si ça le col à délivrance, fait la vie grâce, il y a comme on a ma cambou. Et c'est ça, mais les moutons sont sautés. Et en haut, on a l'ingé à témoigner, ma cambou, et on a son aïe dans le monde. Votre question de là, on va ma cambou. Problème, c'est papa. Et ça, là, qui n'a date, il y a le 3 octobre 2021. Na lali, na zolo tandoto, na zotambola. Tokutani na papa Simon Kimbangu oyo aliputa. Atesi ngai mbote, kiambote keno mwana, trois fois. Nga lazo répondre te. Zamu Kongo. Na zamu yombe, me munoko oyo abana ekolo bana ebi yango te. Na ebi sie, apesi nga sikona ki Kongo mbote mwana, na ebi mbote papa. Nga lazo peso mbote yo zo boya kondima, na ebi te papa. Munakozo lobanga na zo yoka yango te. Ayoko leka. Tobani ko tambola, tobani ko sane la route ensemble. Atuni ngai mwana oyebi makambo zo leka na mokilio, na yebi se papa na yebi makambo zo leka na mokilio te. Ayebi singa na monde entier tozana kombe de continents. Mwana yebi se papa tozana kombe 5 continents. Continent d'Afrique, continent d'Asie, continent d'Europe, continent océanique. Na continent d'Amérique. Aébi singai ba continent nyonso ekogumba mela continent moko. Ngana ebi si koko na ndenge nini ba continent nyonso egumba mela continent moko. Abi ekogumba mela continent Afrique. Ebi se continent d'Afrique, Afrique eza ya munene. Abi ekogumba mela continent moko ya Afrique. Afrique a na RDC na Congo. Awa na Congo. Ale RSA libongo aébi singai. Est-ce que vous Jérusalem place Zalaka? Vous Jérusalem place Zalaka? Vous avez ici? Naebi Jérusalem et Zalara na Mikilia Poto. Naebi Jérusalem et Zalara na Mikilia Poto. Naebi singa Jérusalem et Zalara na Mikilia Poto. Te Jérusalem et Zalara na Congo, et Zalara na Afrique, et Zalara na Kamba. Ngasko place na Zalaki na ndoto na bi ah. Jérusalem est en Kamba na Kamu ya Talinga aseki. Er aseki bongo to bani ko sa ne route ensemble. Tane route ensemble to zo tambola. Ayego yebisanga na pardon ba continent yo c'est dans le monde ko gumba milaka continent moko continent d'Afrique. Na yebise ah koko makamozo yebisanga na zo mona ngoma kamoko ya kubalmuka. Ayebise nga yo kaka mingi. Lobaka muke yoka makambo na zo mebela to bani ko tambola ebisi ngai nini nazana ngona loboko na ebisi papa ozana kombo azui kombo ane za ikine na loboko akombi ya ngobo atombola lobi mama o ekomi na yoko komba batu nyonso ya mabe batu nyonso basela ka bakisi basela ka kindoki basela ka makambo nyonso ya mabe ekomi tane ya kokomba bango. Pona umena kombo ona maboko mikolomi ebele. Ekomi tana ya kokomba bango. Yebisa bandeko na yo. Basa la repentance sincère et profonde. Yo moko ndenge na zo lobelobo. Soko za na problème na mutu. Kene kokuta na mutu wana. Senga ye bolimbisi. Soki mutu pe za na problème na ye ngai nzambe na ona kokota kati na ye akoya kosenga yo bolimbisi. Luka ozala na kimia na mutu nyonso. Era zo lobabongo. Abani ko seka e azo seka zo se multiplier comme misatu na mbala moko azo se multiplier place ozala ki tozo tambola abani ko mata dans l'espace e azo se multiplier na gangi mbala moko na pongi place na zaki na lamuki na bani ko sambe na ebisi mama na biso ah
Oh maman a bien agaé ya tellement bandeau na zolo ta boy. Les aki na butu ya le 3 octobre 2021. Les qui lundi na tongo na lobi ah maman lobi kena kokuta na basai na biso ba pete ba kolandelo na prière pour makamba boy na na mona ya ngote. Na kena kuta na basai na biso a lobi pete rosa esprit de mort. Koneni yo ki ko mona makamba boy. Na zongi na ngape na ndaku na fandi et na lali na ngape bien to komi mokolo ya mardi. Mardi na lobi lokola suke za sate tikana ke ko somba gene na kiaf na somba pe ba mafuta mwana ba pomper sa mwana po na zonga na nga na ndaku na zwi moto e kiti singati na kiaf. Et na komi na kiaf mokolo ya mardi wana na koti na magasin po na somba biloko na sale si farti ba to bazaya ki ebele. Na lobi lokola batu baze ebele tika na bima libanda na zwa mwa mpepe. E na bimi libanda na zwa mwa mpepe. Ala tanda batu wana bayaki liboso na ngaba benga bango. Bongo tu na ngaye kukukanga na kota na zwa biloko na nga ona kina yeko somba na zwa nga ndako. Na mwoni pasi mwa kimbangu azo ya na kombo na ye. Akomi siko yo mukolo. Papa Simon Kimbangu oya liputa. E ya 21. Na liputa na ye azoya. Azoya alingi akati sa balabala monte banako leka mwana moto atelemi abaniko gangile. Yo koko zo mona te monte zo leka yango to tute la kabino. E papa Simon Kimbangu oya 1921 atali mwana na ye moto. Mwana na ye moto atikali kidiba. E atikali kidiba atelemi kaka wana. Azo lobelo ko mokote azo bouger te ayeti place nga na zalaki apesinga kiambote keno mwana e apesinga mbote wana nga na ebisie na zoyo kate munoko oyo ozo loba kuti ensemble na butu me na moyi boyo ozo yebanga lisusu te na ebisie papa na ebiyo te. Aebi singa batindi nga na yako pesa yo eloko oyo. Nga na aebi siye eloko nini. Aebi singa izwa eloko. Ea na lingina zwa eloko oyo. Bala moko ekwei na mabele. Ea ekwei na mabele nga na lingina loko tango atali nga aseki. Ye moko aloko tianga. Aebi singa mwana zwa eloko oyo. Nga na maboko na nga place na zaki. Prisansi moko na mwana kina ye impossible. Na vina nga na mwana puissance wana te maboko na nga ebandiko lenga na 11 tozo ke 12 na bandiko toka si place a ganye nga na munoko eza entre kindibu be kimbisi ngome na kati wana munoko mpe na zoyo ka na nkamba bazolo bango aebi singa zwa eloko era na bo na zoyo kokate liboko na nga po esimbe na zoyo kokate a ganye nga makasi era na zwi eloko oyo mbala moko abaluki na ye abandiko kene mwana moto wana ndenge kaka eza photo oyo ndenge ka pesa ing ongo tata wana osomona ye na mona ye nante na yebi epete na matadi kuna eglise kimbangiso mona ba triko ba chaka ilongi na yeto ba kimbangiso pende na zara na contact na bango te na yoka na nga kimbangiso ezali me o naza na bakamaradi ba relation kuna bazate. Ok apesi yo photo apesi nga photo oyo na chasse oyo ka ndenge ezalaki era banaye kopesa nga yango ndenge maboko na ngai banaye kolenga ekwei epanzani ke moko alokoti yango mwana moto ndenge atelemaki ka wana na moto ndenge pasi mo kimbango ya 1921 atalaki atikali kaka kidiba likolo ya moto atikali kaka bo likolo ya moto roulage aye wana na nsima na emituka ezolela pipipi afongola nzela po azali na katikati ya nzela e koko yango asali nini aleki ake na ye nga mpe mutu magasin ye koningisanga mama bazobenga kuna yo otelemi ozorefe boyendeni mbala moko mwana moto e roulage aningisi ye mbala moko abaluki mbala moko akei mbala mituka esani ekomi koleka po ekriaki embouteillage nga mpe na koti na magasin e na koti na magasin na bimisi nini chasse ngo na fongoli bo nabi oh nabisi mutu magasin koko moko awuti kopesa nga eloko oyo photo oyo me mutu nayebi ete aza nani mutu magasin kolo magasin tuninga osambelaka na kimbangiso bi te nasambelaka na kimbangiso te okende koluka bato kimbangiso te ozongisela bango photo nga alobi te nga nazalaka mutu atembe fana koko ndenge azotambola na ndenge aza na kombo naye na nzete naye ndenge azotambola kolonga awa tozala koma ti kuna eza musika nga fayi na landa ye na bimi mbala moko na magasin atikotika biloko na kina ye kosomba
nabimi na magasin et nabimi na magasin na bani ko landa koko na telemisi mwana moto alande langa koko wana njela njela na mati njela stade na moni koko wana te na kiti kiyamvu nyoto na keti side ti damar na moni koko wana te tina zoni na ndaku na moni koko wana te e na zoni na ndaku na bani ko senti neti na komi na promi asi menange na bani ko senti vertige moko neti nga mutu na nini na bela liboma. Na yebisi ba parents nga tala makam na moni boye boye. Mama na biso yebisi nga yango makambo olota ki yango. Ko ayo ko pesa li susu photo. Elingi koloba nini? Ale mbala moko na ke mama lobi kutana na bataki mbangi se otu na bango ekolo ba nini. Na ke na luki batu kaka ya nzinga nzinga pembe na biso ka wana na kutana batu moko ya kimbangi se na eske ba makam na moni na yebisi bango na yego pia bino photo oyo. Koko moko boye na kombo apesinga photo oyo liswa koko wana moko ezaneti ya kokufa moko ezaneti normal ale ena yena pesa bango ya mobali penja bazan denge moko na pass moki mbango kianga ona uchi kokuta na ye bazan denge moko na esekel na bango na batai na bango na bilongi na bango bazan denge moko. Et qui a expliqué que tu as une photo, tu as une photo, tu photo, tu as une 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 photo, na safari na parosa safari o expliquer bango yango na ke na parosa safari a meminga kuna na bani ko expliquer bango yango na zo lela ndela ndela tito zi mutu ka tozo kene na zo mona kaka pasi mo kimbango ya koko o ala tali puta 1921 ndela nyo so tozo kene mutu ka ye liboso na biso na zo ebisa ba chef eta na zo mona papa o ala tili puta o pasi mo kimbango bango tu bazo ebisa o mama ko na pomme ya mutu to ndeni na bina zo mona ebondi melangai to comme pe na église na expliquer bango er basambe linga na yoko yoka kimia na yoki bien penja na zongi na ndaku na lali e komi jeudi a zongi nga lisusu na ndoto er a zongi nga na ndoto nga na tuni e papa pona nini batu baze ebele yo zo ya ka e pa na ngai makambo ko mi ko laksanga na zo mona neti na nini na bela liboma a ebisinga na e pona rankote histoire ya vie na nga mobimba. Je suis une histoire de vie qui est une histoire de vie. Je suis une histoire de vie qui est une histoire de vie. Je suis une histoire de vie qui est une histoire de vie. Je suis une histoire de vie qui est une histoire de vie. Je suis une histoire de vie qui est une histoire de vie. Aebisi ngai ngana banaye ko sana mindele siko azo laksa image azo betela ngali solo azo laksa na image na banaye ko sala na compagnie soki ko mitamba futa batu batu nyoso ba ko futa bango soki ko mina tuna ngana kezwa salaire mwa ba pesa nga mbongo ezate oyo esi to futa ki yo deja umoni nga moko nazo reclamer oh na bo futi ngai to te sineti na oya ngoyo esi to futa ki yo deja mbongo azo continuer ka musale ezo repeter ka aye ko zwa décision a lobi ah nazo sala musala nazo nyo ko manatiki libota na ngala mboka e wa salaire moi na zo salaire na ngana mérité o nazo sala fin du mois ezate ngala ko préférer na tiki na ngala musala oyo nazo ngala nga mboka pete nzambe alingi abenga nga na saela ye bala moko abani ko ya male malembe akomi na mwa place moko boye asomi mbisi moko ya kokauka mbisi na kokauka azui atia ona mwa sac na yena mukongo azoya kana male male azoya male male azoya male male ekomi place moko boye ba soda soda moko abani ko compte babani ko sala bango net ko contrôler koye ba nini eza na kati ya biloko azana ngo bani ko contrôler sac na ye soda na abotoli mbisi wana ya ko kauka ya mwindu bu na tuni papa mbisi ngo ya ko kauka eza mbisi ni ayebisi nga mbisi ngo komola ngo njombo soda na abotoli mbisi wana sodana botole mbisi wana aebisie papa pesa nga mbisi na nga mwana pesa nga mbisi na sodana aebisie yo na ko pesa mbisi wana te ndeka ba soda ba grimasa ka bato
asenge trois fois pesa ngambis nanga soda na boy ko pesa mbis pesa ngambis nanga soda boy ko pie mbis atiki ne pe mbis ango abani ko tambola ne azo continuer route nae ana tine papa suite soda ne za kini na bi soda na akoma ki alia soso azo kaka guya mbis njombo alia ntaba azo kaka guya mbis njombo amela café azo kaka guya mbis njombo na ebi se koko suite ne za kini na bi suite nae akufa ki alingaki alukanga po ayambola zong selanga mbiso na mais ezaki déjà trop tard amona kingate akufaki ayoko leksa image wana yemoko papa simo kimbango azoleki saba image wana papa simo kimbango oya 1921 allez ere sali bongo ayoko tia image ya le 3 octobre ndenge bakanga kiye abengi si libota na ye mwasi na ye na bana na ye misato ndenge abanaye kolaksanga na image abengi si bango ba machiniste wana machiniste moko azaki pembe na ye azaki mutu mwindu azaki pembe na ye bakangie ba sheni na maboko na makolo si ana kingu ayebi si machiniste wana ngande naza boye mwa ena mata na train oyo ezate abana mata na train oyo faina mwona mwasi na nga na bana na ngai naza na posa na suwa na bango moto ya kumbaka train akoti po a démarrer train ezo démarrer te bala moko bake baluki famille na ye bakuta na famille na mwasi na bana ye asolo na bango azaki na lo bakoswa na bango asolo na bango ayami mwana ya liboso ayami mwana ya mibale oya suka ni oyamba ye moko azo miyamba ali oyamba oya suka ye moko azo miyamba ayamba oya suka ye moko azo miyamba apesi bango mbote mbala moko alobi bon to kota ba akoti na train wana ezo kende milinga ezo bima ya likolo ba train wana ekala milinga penda au moins so ba tumbi fu moto ane bima eh na chauffeur na moto ezo bima baba ni koke alongoli image wana aye ko laksanga lisusu image oyo aye bisinga ese oyebi date ya le 6 avril 1921 ngana ebi se papa ngana ebi dati wana te alobi dati wana yango eza dati na bandaki ko fondation na nga ya eglise kimbangi se bandaki na bandaki kote ya sango malamu eyebana mokili mobimba mage bakombataki nga bitumbe bele na nyokami me dati wana sango malamu na nga ata lelo te ata lobi te ekoyebana mokili mobimba ngana ebi se papa ngana za mwana 1991 makambo zo yebisa nga ya 1921 solo kutu te na kobotama na yebi yango te atali nga aseki ere atali nga aseki ayebisi ngai ese oyebi mokili ba eglise nyonso oyo eza na mokili ekokangama eglise moko ka ekotika na mokili mobimba na tuni papa eglise ni alobi eza eglise kimbangiste ere natali alobi ambo alobi mwana toza lokola na H de Noé. R Noé a sala ki masuwa na ye. Azo ye bisa batu nyonso bo kota mbule ko beta batu bandimela ka ete. Bino bana nga boza ebele libanda. Na ko bana ko kene ko zwa bino moko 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 na ko kocha bino na lingomba. Avant mbule mi bete la. Bo mi kote la deja na Jérusalem. Bo mi kote la deja na Kimbangiste. Papa na nga za Kimbangiste te. Mama na nga za Kimbangiste te. Bo mi kote la na eglise Kimbangiste. Ayoko leksa image wana ayoko yebisanga oyebi date ya le 12 octobre 1951 na yebise papa na yebi yango te alibi eza mukolo yango nga nakufaki mukolo pe nga pe nabota maki nabi o papa okufi obota mi c'est-à-dire elaksi nini alobi boye nga nakufaki nakufi na 15 bakoboma nga na 15h nakokufa na 15h me nakobotama na 15h nakobotama awa na awa na nkamba nga nalobi ah nga nayebi so moto akufi ake alobi esprit na nga ekoankarte na mwana oyo akobotama na koko na ngai ayebi singa papa simo kimbangu kiangana oyo aza na nkamba eza ngai papa simo kimbangu ya 1921 mokili mobimba bozala bien efale bolanda ye maloba nyonso oyo ye akoloba botosa yango bosaela yango ye azanga nga naza ye ayebi singa omoni bana na nga misato na oyo aza na nkamba bango nyonso baza 3 est égal à 1 sikoyo
c'était 3 est égal à 1 et l'axine n'a ébité. Binoka bopé sa ami nini et yano. Abi 3 est égal à 1. Bah on y a ce mis ça tout na oyaza lelo parce que kimba kiangana azaka ka mutu moko. Et papa Simon Kimba en 1921 et zaka ka ye papa Simon Kimba en kiangana. Boyoka ye bolanda ye. Aye ko leksa image wana aye ko laksa ngai nandenge bakotse ki na tono. Nanjela kishasa ne tozo ki le kote ba maluku kuna bakotse na tono tono ezo pela moto na acide. Bakoti si na kati me ye mutu azo zika te azo seka. Batu musu bazo mona na matadi, batu musu bazo mona na banja ngungu, batu musu bazo mona na Lubumbashi, batu musu bazo mona ye na kinkoka partout batu bazo mona me ye kuna azana tono azo zika azo kufati. Aye koleksa imanjwana. Era lekisi imanjwana aye kolobela ngai mwana. Tala ba oyo banane ebisi papa o baza ba soda. Ko ba soda oskoyo baza mikuse mikuse balati vert blanc batiena ba singa moko boy. Sikoyo nzimbo moko ezo beta e papa salika liboko boy. Azo sala boy nzimbo e bani ko beta bilombe. Na ebite nzimbo ngo ezo Eh bilombe bilombe batongi bilombe balongi papa zo saralibo zo saralibo roboe place atema ki na mabela bani ko mata dans l'espace kuna nzembe zo beta ba soda na mikuse mikuse balati vert blanc ba zo défiler bango nyonso rythme moko bango nyonso zo kende ndenge moko na lamu ki bona yo kolota ngondoto papa Nazaiki ni sua leste na kumisa kinzambe na makambo oyo pasi mo kimbangu oya 1921 ala kisingai yangwe pusaki ngana ya nkamba nzambe pe asalinga grace na kuteni suna pasi mo kimbangu oyo ya 1951 to kuteni naye to sololi naye nazana esengwa makasi na zwi kimya na ningaki na loba po nazaiki lokwa nazana charge na se décharger na se pepe ndebo ya minga kitoko Parce que je suis en 1921, je suis en chorale, je suis en Koyemba, à partir de là, je suis en chorale, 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 je suis en groupe théâtral de Kimbangiste partout au monde. Nga la moni groupe la nga pesi nga ya nga la bino boza libanda na robenga bino boza anini boya Tubiso niyo soto za lelongo, toku misara yeto, ngo midi pokwa. Ya ngone na zaiki na ngo muke na zaiki na ngo ya ngone na yoko partaje na bilu. Ok, mama mbala liboso ye na nkamba, esplike nanu mwa muke oyo mwoni nkamba. Bayambiyo kitoko apar kwa yambo bayambiyo na she spiritual. Me batu nkamba na nkamba ye mwoko bayambiyo malamu. Papa bayaminga kitoko. L'église musuto sambela na mokili oyo na koko tanga kombote po kuta na mère spirituelle na bino to na père spirituelle na bino falo pe audience o moni po kuta na bo falo pe sambongo menga awa banana ya na bimisa ata 50 fatte ko liala nga église kimbangi se bazo za charge place na nga ya kolala église kimbangi se bazo za charge banana uta e mata na e ana nkamba na bimisa ata 100 fatte église kimbangi se zwinga en charge Na ebite na kopia bino nini, merci kana pesi bino, na ndebo ya binga nkamba kwa kitoko, ngungi ya zate, salite zate, sole zate, kitoko na kitoko. Jerusalem ona mwona kina ndoto, ya ona yoko vivre na misu na ngai. Basa chepe ezate. Ezate papa, ezate propre. Parto kotambo la fwa, awa bakota na mapapa te, kweza Jerusalem. Biso nyoso, ngapi na zotambo la makolongu, na chaki ba veni mena longoli ya ngu. Na longoli yango po nazali suna makamba mukilite na komi mwana papa na sepeli makasi mwana chorale ya groupe GTK alors na ningina olo banano na kiyombe muke lelo obongwani okomi nani lobango na kiyombe bayi hey, kiyombe pasi kongwa leta babu ya imunu mebongwa na mekuma mutakimbangiste Bapa yangu benigeta la mungu partu na monde. Ina kina mungu ani kefe na plas wa kusambila ani kuiza ala kimbangiste. Ba plas ke mingi. Beno sadi la tangu. Bengi kwa ya kuta ba plas me malisa. Bengi vwanda wapi.
Merci papa. Bon, bandeko, il y a une émission Retard Makiambi, na kanisi bolandi, Mama Chancelvi, na ndenga lobi, pe na suka egolo pe na munoko mboka ki Congo ya l'état, na kanisi moko moko kati na biso bro tirer leçon. Nulle part ailleurs kaka na émission oyo Retard Makiambi. Merci pour na ba soutien na bino bandeko ya Angola. Oyo bolandi biso Angola mobimba. Bandeko ya Brazzaville, bandeko ya RDC mobimba, bandeko ya Europe, na Amérique, na Asie. Merci pour na concours na binonde bolandaka émission na biso. To lobi lisusu joyeux anniversaire à papa Simon Kimbango Kiangani. L'unique et seul chef spirituel ya Lingomba Oyo. Joyeux anniversaire à tous les Kimbongis et les sympathisants et à tous les noirs et à tous les blancs. Merci, merci, merci. Papa Nzuzi, merci Mingi. Denzou, père double, Yemutasalite et Lubu, Yalelo et Bonga. Merci, père double. Denzou, scout et Asoro, scout toujours. Good.